Ngaye poete to banali yanga nina biso to lingito banali yanga nina biso na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto et mon âme aura de la joie en l'éternel de l'allégresse en son salut amen amen tikaite to telema to yemba cantique 120 na kimpwari sembwa busitu ya mwana kaite to vanda nzambe tata tozo usima toni minge pai na yo poete ozalaki na biso uta banda lundi pi na kupesa biso dimanche ya lelo le 24 e sengo monene parce que mingi bakotaki me basuki na nzela ba mususu ba bengi bango bi bembe ba mususu ba kangami na pasi ya ndenge na ndenge me biso yo opesi mokolo ya lelo el likaboto leki bango wana te me kasi nde grâce au sali yangwana zwanke mo masandele lokumu oyo ebutina biso bana nayo to pesi yo li yangano yo ba ndeli katikati nyose ezala na se ya lotomo ya molimo nayo to bondeli bongo na komo ya tata mwana molimo mosanto pe mosungi na biso amen amen ma tondu mingi to sengi couple moko ya nzemo na groupe d'animation
Kese tukala tuyimbile no Kati mutata tukala mako Kei iso ipolo sikola imi Kei tole nepeto mako kukua Nepeto mako tuyangalane Yangalane, yangalana Nepeto mako tuyangalana babo lingo na kliso to lingito yoka mobeko na nzambe pona ba oyo ba kotambola kalima na nzela na ye ba oyo ba kosala kamokano na ye yawe yo yebingai o yebingai malamu o yebi tango wananga na kuvana kapeta ngo wananga na kotelemaka longwada musika o yebi makanisi na ngai yo o yebi tango wananga kotambola kapeta ngo wananga na lalaka longwada musika o yebi banzela na ngai Lilobanani ebimi na lolemo na ngai te, yawe yo yebi yango solo. Yo yingeli ngai na liboso, pe yingeli ngai na sima. Otie loboko na yo likolo na ngai. Amen. Amen. Nzamba yebi biso malamu. Ayebi bizaleli na biso na lolenge na biso ya kotambola. E nipuna David na pisom 139 oyo verse 1 a 4 oyo ti 5. Alobili na biso ete, yawe yo oyebi ngai solo, oyebi tangwana na kuvanda. Kwa wii, nzambe muta yebi bizaleli na biso yangwana, toyi na liboso na kati ya yamba na ye, ya zali bule isengele ke biso ba oyo to zali kubonde la ye toza la peba to ya bule. Oyebi tata mama, motema na yo, etamboli na yo, nino usali na yenga mobimba oyo, wuta la enditi na kukota na dimanche oyo. Ni yangwana, Bele ezali ko bianga manabiso to senga bolimi sina liboso ya tata nzambe kibuku ya nkunga na manima Izambi uya langa sisa soso dizolo ye toto ye Tuna mutoa senga mulimi si na seya ikulutu ya Yesu Masia. Tupesi miniti moko, tukwea mabolongo na seya mitema na biso na liboso ya ikulutu ya Yesu Masia. Nzambe tata yo yebibara na yo, uta ba oyo bazaliko yo kamando ba oyo na bisika bazwami kuna, banda na Kongo na Afrika na mikili mususu pe na biso ba oyo tozalia wa. Nzambe bara na yo. Tokwe mabolongo na se ya mitema na biso. Eyenga mobimbo yo banda lendi kino traverse biso. Na kukata biso na kupesa biso dimanche ya lelo. To salu ye kokite. Masumu ndenge na ndenge latisibo moyi na biso. Nikuna tata. Limisa. Elenge mwasi mobali. Tata mama. Oya vani na kati. Na yeyamba. To oya zaliko yoka. Biso. Tata. Limisa moko na moko. Petoni sabiso na molimo na yo. Nzambe. Tore nelike ete yo limi sibana na yo. Peo molimo na yo eko kambali susu bomo inabango. Purke. Mipepe ataya ya mabe yimo yini. Oyo tango nyosa yina kabiso. Ame maka mipepe poe kwe isabana naona masumu. Bana naoba tele mangui. Tore na isengo ete nzambe na ilike ete yo limi sibana na yo. To bondeli bongo na komo na Yesu Kristo. Nkolope mobikisi na biso toti elikia. Amen. Amen. Matondi mingi. Pona kolakisa ete nzamba. Nimisi biso maloba na ye. E lobi biso boye ete. Nzambe na ngai. Tia motema ya sika.
to ya peto kati na ngai pe molimo oyo ekopesa kimya na kati na ngai. Amen. Amen. Nanzela na maloba wana to lobi ete masumu na biso elimisami na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto. Chika ete to telema nzembo pona ko lakisa ete nzambe ali. Yesu anzi bujidi mwelo anzi sumule bane wa kaka mabu magi bane. Yesu anzi bujidi mwelo anzi sumule bane wa kaka mabu magi bane. Kola nzamba limisi biso elingi koloba ete sengo pe koti kati na biso tokomi bato ya peto pe ba charge nyoso wera lokola longoli yango ni wana pe komi kokota biso na boyamba maloba na nzambe na Psaume 133 verset 1 lobi na biso boye voici au qui est agréable qu'il est doux pour les frères de demeurer ensemble. Amen. Amen. Bele sengo esika to sanganaka to yebanaka to kabulaka ba masolo na biso ezali ni maloba ya tata nzambe ezali na maloba wana na lingina ya mabiso nyonso banda biso ba oyo to sangana wana ba oyo bazali koyoka na biso koyoka biso na bisika mususu to lobito yaka malamwe kete tata nzambe abola biso pe asale la biso koyama la mpena basale za nzambe ya paroisse ya Wenze pasteur responsable na biso nyonso to ozali awa nzembo pe yo moto ali kuna na bisika bozali koyoka biso tele mapesa ndeko na yombote. Ya sisi liki fumo mukayege Betaide kuna yombote baba kulukezo la osangita Thank you.
Lokola to utiko yamana to pesinzela na papa Constant abondela yamwete to yoka malova na nzambe nzambe na nguya lususu matoto zongse pana yo pana ete na tango oyo osili komema biso na sena makolo na yo na tongo ya lelo pana ete to yaka ko zongso matondi na nyoso oyo osili ko sala biso na mikolo oyo to osili ko nyata pe ko pesa yo ya motuya oyo pe to osili ko zwa pe ko yoka oyo oko pesa kasi na biso esiko te maloba na yo pour que toyeba ko prepare semaine oto ko banda lobi nzambe totondi yo na tango oyo ndena wana tango esiko pele mapona ete toyoka maloba na yo oyo epesa kabiso makasi na ko tambola malamu na sena mokili oyo ndena wana nkolo Yesu Masia tozali ko senge pa na yo sika ete o dispose tango oyo mitema na biso pona ete toyaka toyamba oyo nyonso oyo okoloba katikati na biso pe sala ete molimo na yo eyeba kosala mpe na oyo osili kopona na ntongo ya lelo pona ete ayeba kolesa biso ezala ye te mekasi ezala yo oloba kasi na ye tika nkembo lokumu ezonga epa na yo pona ete ozali nzambe na nkombo ya mwana Yesu yo mokonzi mpe mobikisi na biso nde tosengi bongo. Amen. Amen. Ma toni mingi to yebe te to alina kati ya mabondeli oyo to zali ko sala pona bilenge na biso oyo to banaki na le premier pe to zali ko koba to ko yemba imi na biso ya liboso. Ibundu jeji femi na mutobo kakusoni. Asipe kata na nitega kane kuda. Asipe jeji kukuma jeji kuda. Ebele jeji kukuma kuda. Get up!
soni mingi tika ete tovana na biso, nzambe tata pambula maloba na yo, ete ya lingomba na yo, lokole zali mokano na yo. Amen. Amen. Maloba maye ba mpesi biso na eyenga ya lelo, ezali na Jachari chapitre 9, verset 9 et 10. Jachari chapitre 9, verset 9 et 10. Na Bible ezali na ngai elobi ya français elobi boy. Sois transporté d'allégresse, fils de Sion. Pousse des cris de joie, fille de Jérusalem. Voici, ton Dieu vient à toi. Il est juste et victorieux. Il est humble et monté sur un anneau, un âne plutôt, sur un âne, le petit d'une ânesse. Je détruirai les chars d'Éphraïm et les chevaux de Jérusalem et les arcs de guerre seront anéantis. Il annoncera la paix aux nations et il dominera d'une mer à l'autre, depuis le fleuve jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. Amen. Mama ya likambo to bandaki lundi peto sukisa lelo dimanche badomi na biso pousse des cris de joie. Nganga na esengo. Nganga na esengo. Aba tata na ba mama to zalaka na konganga ka na makamu mibale. Ya liboso ya esengo. Bongo te, eh? Bongo. Esengo to yoki likambo ya esengo lokola mbotama ya mwana. To likambo ya libala, to likambo ya esengo lokola mosala, motema ezalaka na esengo. Konganga pe mususu ya mawa, tango likambo ya liwa, to likambo ya pasi, ezalaka milolo ya mawa, kolela. Me oyo bazali koloba na biso awa, ezali ya mawa te nde ya esengo, nde ya esengo. Ba tata na ba mama mokomi mokanda oyo ezali nani ni koko to mosakoli na nzambe mosakoli maloba Jachari. Jachari awa na kati na maloba oyo azali kotalisa na kati na mokanda na ye ba vision oyo nzambe azali kotalisa oyo bana na nzambe ba yaka nani na koko ba yaka epai na nzambe po ba bendani na nzela na makambo oyo bango basali to masumu oyo kimisi bango mosika na tata nzambe wane du chapitre 1 ti jusqu'au chapitre 8 mais soki to du na chapitre oyo biso to du awa chapitre 9 ti kino kokene na 14 mais biso na chapitre 9 awa bazali kotalisa biso toko ya promesse oyo bazali kopesa oyo mesia akobotama oyo akoyaka na kimia oyako yako restaurer justice na kimia na kati na bato esengo to esengo te esengo kimia epesa ke esengo parce que soki odangi kimia makambo ya mabe ezali kineza la kana bato te peuple na yeba na Israel bazalaki na kimia te masumu ememaki bango na kati na ma na pasi mosika na tata nzambe me nzambe awa na kati na partir ya chapitre 9 ti kokere na 14 kuna nzamba azali kotalisa restauration to kimia oyo akopesa na bana na ye e awa boye na tango nazali kotala wa ye azali koloba na bana na ye ete bozala na esengo régis-toi fille de Sion na ba bible ba version mususu elobi bongo lance des acclamations na ba version mususu ya bible. Mais awa lobina biso soit transporté dans l'allégresse fille de Sion. Zalana esengo parce que yemo ko tata nzambe asili ko jwa mukumba na biso. Bongo te, hein? Bongo. Ezale esengo soki moto azali ko yako mwana ke yo ozali na pasi. Ya komi ko yapo ete asiko la yoto apesa yo li siko lito consolation na na lopoto. Donc ye akomi ko ya wana po apesa yo lo kimia maloba ya kimia ko pesa yo pena elikia espoir pour que yo obima na kati na pasi e awa na maloba o nzamba azali ko pesa awa azali ko talisa ete bonganga na esengo bonganga na esengo
ma wana bino oyo lelo bozali komona lobi ekozale sengu ni wana batata na ba mama ni ntoko ikoloba na verset 9 oyo bazali koloba ke régis toi fille de Sion lance des acclamations eliki koloba ete 55 mibu ebele oyo bango bazalaki na kati ya souffrance près de 500 ans oyo bango bazalaki na pasi monyokoli menzambe awa jili kamona bango pourke azongisa bango kimia oyo ezangaki na kati na mabota na bango na kati ya mitema na bango eni kuna pe lelo nzambe pe azali koloba na yo mibu ebele ebele toyoki wana eleki bambula yo biso tozali kosala lelo te 500 ans ezali ebele bongo te oyo bato bazalaki na kati ya pasi mais awa ye azali kopesa espoir ke mesi akoyaka oyo akoyaka opia kimia eboyo bazelaki mpe bamonaki motama ya yesu masiya ayi mpona apesa kimia kobikisa bato na malade kolongola ba oyo miso ekufi baoyo bazalaki na bamakambo ndenge na ndenge e bato nyonso babaki na kati ya masumu babimi bazalaki kolanda yesu masiya eto bible ezali kolakisa biso na nouveau testament balali na ba 4 évangiles kino soki tokei na ba épitre kuna ke totali ete yesu masiya bato bayambaki ye baoyo bazalaki kozela kimia mpe emonanaki na kati ya mabota baoyo bazangaki balaki na makono makono azalaki kobikisa baoyo bazalaki na nzala baoyo bazalaki babola ye nyonso ati bango nyonso esika moko esika moko e mpona babeli baoyo bazalaki koya na masiya na yesu masiya ata moto moko azongaki na bokono te na ndako na ye esengo to esengo te esengo baoyo mokolo mosusu mpe bayi wana bavandi ti basungi basalisi bayekoli balobi me tala libuta tongo bazala wa bwe bien sûr ke bazwi lobiko me nzala mpe ezali asalaki nini mapepe ebimaki bali mpe bakamaki mosusu bamemi esengo to esengo te esengo kimia ezalaki kotala mpe kokota na ye na jérusalem soki totali maloba oyo ali na matie kuna l'entrée triomphale de jésus christ na jérusalem kuna na kati ya ndako ya nzambe mpe tomonaki mobulu ezalaki kuna bakoteka biloko zando mobimba ezalaki kuna ntango ye ayi asali ndenge nini a détruire kozongisa kimia na kati ya ndako ya tata nzambe e nyonso wana ezali koloba nini ye ayi mpona kobongisa makambo oyo bisika mosusu ezalaki na mobulu elelo mpe ndeko na ngai zando oyo satana atiaki na bomoi na yo oyo kimia ezali te yo na bana lelo tozali kosambela mpona bilenge bilenge misala te mabala te bana kimia te bazwi bakombo oyo toyebi yango te kobengama bakuluna baarabe bamosusu baamerikain lelo kimia ezali te na kati na mboka mabulu nyonso wana nani azali komema yango ni ye diablo komema makambo ya mobulu ni kuna oyo tozali kolela batata na bamama lobi ezalaki kimia koya ya yesu masiya lelo na lisekwa ya yesu masiya tozomona wa boye tozali kolela na mikolo oyo ya kosekwa na makambo wana na kati na retraite ya pakawa ni kuna tata mama ye ba etele na resurrection pesa makambo ya bana na yo ya yo moko e jésus baenemi na yo il sera anéanti ye alobaki ke peuple voisin ezalaki autour ya jérusalem boyo bazalaki kotumisa bana to bana na nzambe bango nyonso tu nzambe akoconfondre bango e puis yango mpe esalamaki mpona koloba ete yo lelo moto oyo bayini bakanga to bana balobaka bana na yo babonga te zala na esengo zala na esengo bapeidi régis toi fille de sion ninga na yo nilingomba lelo ezali kolela nilingomba lelo oyo tozali kolela mpona bana na biso ya basi na ya mibali esengo ekozala esengo ekozala e azali koloba lance les acclamations beta maboko ke yango nzambe akotia kimani kuna batata na mama baoyo mpe lelo nzambe lelo akoconfondre bayini bango nyonso bakokweya baoyo balobaki ti yo okobala te bakomona yo okobala baoyo balobaki ti yo okoyala na mpasi bakoyaka mpe yo okokabola bango esengo to esengo te tomoni mpe bato bongo
moto wango alaki ba to bako tala yeti na te mais développer akomi moto yatina akomi kupeko kabola ah yo le pe akomi boy nani moto mususu kaka tata nzambe moto anangolaka nikuna ba tata na ba mama tozala na esengo tozige ba ete ba promesse oyo nzambe asiatia kina kati ya libota na yo na kati ya bana na yo ata satana sali yango ekokokisama na komo na yisu ma ah sia nganga na esengo zala na esengo ete lobi milolo okobeta milolo lelo ezali mawa melobi ekozala esengo tika tata nzambe apambola malobo yo kati na biso amen amen nikuna tika ete biso nyonso tokotelema tokoreciter maloba na biso mama ya likambo tobandaki na yango kuna na Luc 18:38 tika ete totelema Luc, ok? Luc 18, 38. Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Luc 18, 38. Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Luc 18, 38. Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Mansanga meto ya vekungune Mini mameto ya vekungula Mwedi kuko mini na utube Mwedi kuko mini na kumbu kongo Mansanga meto ya vekungune Mini mameto ya vekungula pona bilenge biso ba papa to kotelema e nikuna to kopesa nzela na papa Fred pona ko bondela kiani tabe ki ba bonda Yesu ndaya yoso ya ningo no mwe mi to katuka ndebe no kasisi kiani tabe ki ba bonda Yesu ndaya yoso ya ningo
Betona mazulu na ntarisi yangebe tumekwisa yekola bantwenya nyonso bantwenya tata nzambi katia mpemba mekwisa kupaka kizingu ya bau mekwisa kukotisa kizingu ya bau na mpasi bantwenya mingi tata nzambi evolution ikeleve bamemanisaka lukolo bake na kuzwa bisalu ve baina melongo kaka bisalu parfois ba chante que l'impasse ta tanzambi bizingu ya bana yange ya kukangama ba via bana na yo ezali totalement bloqué ba misusu nzambe tata na biso ba bala ezalite mabota ezalite nzambe tata na biso na likolo bilenge bazali kolela bazali kotangisa pinzoli bazali kosenga ete nkolo yosi oye ba kosunga bango oye ba kosalisa bango bilenge mingi nzambe tata na biso na kati ya pasi ba mipesi na boyini satana ba koti na ba pratique ya mabe lokola homosexualité pona kozwa mbongo lesbianisme nzambe tata na biso bilenge mingi basili kobunga nzela ba misusu ba koti na via droga na vi nzambe tata na biso ba misusu ba komi na kati ya via debauche na via komela kama sanga ya komela kama drug nzambe tata na biso eza na bana oyo bazali awa na mboka na biso Congo eza na ba oyo bazali na mboka mipaya ba koti na via drug kokotaka na ba gonga kobundaka nzambe tata na biso eza na ba oyo ba komi bazali awa bazali komemaka ba machete kosala bato mabe kozaba kobotela bato biloko koboma memo bato nzambe bilenge basili kobunga nzela me na tango oyo na tango oyo nzambe tata na biso tozali kobelela yo na ntina ete ozila korecupere bilenge bisika nyonso oyo bakanga bavi na bango bisika oyo nyonso batia bavi na bango obimisa bango obimisa bango obimisa bango obimisa bango na kombo ya Yesu Masia nzambe tozali koya epai na yo kopesa bana na biso na ntina ete osala ete moyini satana oyo asila komina ba bana asila komina bavi na bango asanza bango asanza bango asanza bango na kombo ya Yesu Masia tozali kobelela yo tika ete oyokela biso mpe osunga biso na kombo ya Yesu Masia kolo mpe mobikisi na biso tosengi bongo. Amen. Amen. Tutti amo singutata.
tonu mingi liloba ya lileni siezali na Philippiens 4 verset 4. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous. Amen. Amen. To komi ko silisa to ko tele mabiso nyonso. Amen. Zulu. Amen. Merci. Amen. Como na yo ezala mo santo, bokonji na yo eya, mokano na yo ezala manase lokola na likolo, pesa biso kwanga ekokilelo, limbisa biso nyongo na biso, pela moko elimbisi biso bango na nyongo na biso, kamba biso na kati na komekamba te, kasi bikisa biso na mabe. Poete na yo eshali mokonzi, na nguya, na kembo, lopiko na lopiko. Tika kimia na nzambe oye leki mayele, ebate la mitema na bino pe na makanisi na bino, na Yesu Kristo oye azali nkolo pe mobikisi na biso. Amen! Amen! Matondo mingi, tokomi tosilisi na biso. Alors, bokele malamu, nzambe apambula biso nyonso. Da, ezuli.